mon ami, bonsoir les fans de Euranson, mes amis de Facebook, pour vous signaler que je suis de retour parce que message Ali Moko, qui n'a pas ça, le président Golf, je suis ex-président de fan club, je ne suis plus le président de fan club de Wenu Musique à Maison Mère. Là maintenant, dans la suite, il y a Bagisma, il y a Maramone Suboti Golanda. Dans la conclusion pour Yankee. Yankee a un problème na yoti. Mais il y a un problème na ngai. Dans un ordre. Pour ne pas que Tika Kota Makombo Awera, Tika Kota Awera na désordre, na bêtise, il y a Bikoswana, il y a bateau musicien. Tant que directeur artistique, il y a Maison Mère, ça la promotion album, Kota Makombo Batouté. Parce que, dans un rapport mingi à fan club, ndenge batakaka ngai. Mais lelo oyo ozongi silingai, oyo ozongi silingai. Na kosenga sikoli kabuboye. Yankee. Ceux qui ont directeur artistique à Maison Mère. Tika directeur artistique à Maison Mère. Ceux qui ont fan club à Maison Mère, zala membre à fan club à Maison Mère. Lelo oyo ngana tiki place à présidence ya fan club. Zwa mutu oyo linga ko cha cover Moussa. Oyo yaki na ye. Asala makamonga na sala. Aujourd'hui, on a le présent. Le long, on a le présent fan club à Maison Mère. On a dit que là, fan club à Maison Mère. Chamutu oyo, yo yaki, oyo monaki, ocha. Parce que yo le baki que présent dans les awera, yo mutako le bana azate, ba dire na ba direct na yo. Omoni ba direct na so salaka. Na osenga na ba fan. Bozo na ba direct na so salaka. Asitara jamais combat golf. Abalako cité combat golf. Avant de répondre, l'émission à Sala. Le lo yako cité combat dans souté golf. Yankee, yebisanga le lo yo na wenge na Maison Mère. O sali nini. O ya na poto pour na promotion album. Promotion ni album yo Yankee au Sala. Awa to mon atana Sky Rock, ton Africa 24, ton na France na na Télé Sud, ton na D17, ton na chaîne moka européenne internationale. Sur les cas la chaîne, soit des autres intellectuels. Mais oh le président ouais rançon na poto mutasala au golf c'est moi le président on a sali na wenge à part Joël photo mbetenge yo zati na koloba na bien Guy Malin à l'époque de la ville Sankara Bekuta à l'époque même à la danse Montana vient na rojani wa ba merambo bo yebita ngana koma na personne trésor onema ozaki mon ba vieux na ba luka mo baba ke to cha trésor onema na place oyo golf qui sont la présent pas Yohana. À l'époque, Yankee Ozalati. Dans son bien pour un rappel. Na bunda bitumba ya sa défense ngana wera na ba combattant Ozalati. Na sacrifier vie na ngai golf. Biso mi balé. Yo fingbo on diaboliser ba to que golf mona ki senso. God moi si na la malade ya moi si na nga lelo bosenga ki asala. So to sala test ya sida to sala en direct. Lelo moi si na ngam daila nga sida o ya zana sida apesinga sala lelo en direct. Et génie lelo sala en direct na grâce mbisi pona na za to toze moi si na nga akota ba bêtise té. Et génie sala en direct na grâce mbisi na pharmacie sala test ya sida. En direct. Yo ya ki kene sala test ya sida to mon en direct. La qui s'abisso parce que on va pour la maladie tala mengo zali bon excusez moi ba fana ofinga te parce que moi j'ai été insulté tant ba salinga likopa bino so monaki mutu ta lobaki ke botika ko sala boye ezali promotion ba mezo ke na sima mais tant où Yankee sali complot na batu atindi ba voice na ba nini tu na ba États-Unis tina ba kisasa ba Kem Sidikima ba Apocalypse Bela Kem Sidikima o ya pesa yi mukanda na Belgique moi si na ye moi sa Kem Sidikima bota mwana ba cha ye Yankee a déclaré na zona photopia mukano to koma ngona la justice parce que lobi na tonga na ke porter plainte il y a diffamation o bosa musu kombo na ngapo yozo mukanda na sima Kem Sidikima merci ya moi si na Belgique na lobate mais bosa musingai tina komisa moi si na ngana tia moi si na milieu public c'est que j'aime pas je l'ai fait pour na kozwa pour na ngete moi si na la sali to le katina be preuve ko la no ba to sala ba test ça ma ya sida en public. Oui, bien, bon, sali comme moi, c'est moi qui l'ai na je sais que bon côté. Moi, c'est un de kana balaba qui moi c'est et moi soit na sida et go faza na sida. Et puis ba pelle boni na zuko banda lobby. Tina ba États-Unis. Ba tina li bango ba texte le kina simanini, muta tina li bango Yankee. On lukaka nini na vie nanga papa ngai na sala na wengete. Moi je suis le président des fan club. Je le na sala ngo pona ba fan, poto sala po orchestre na biso to lingara mingi za la bien. Nzoko yo kota na fiti.
olinga ngate poning na takaka yo na lobela kayo na zongisa ko en ordre otika ko finga ka batu na ba page na yo za page awera ozobe bisa image awera tika ko tanga ba komba ba musicien mususu yo mona mabe donc on commence ba direct cop na yo. Pourquoi Sankara a fait la makamine dans le blas Sankara? Parce que Sankara a fait la makamine Azali Sankara Azali bouche autorisée. Il y a mon coloqué Azaralamo d'accord. Mais tant yo finga rabat, so mona wera puya yo. Il y a bisa na émission ni wera les gars la télévision bake yanki na tina ga finga batu. Mais wera lo bata masala en direct. Wera les gars na biwan. Pour ça papa parce que ni musika. Wera les gars na biwan et pas ya papi mboma. Tolanda la lo bake Sankara Azali nini Sankara Azali ni automatique. Ce que vous ne pas se déclencher. Alexa qui est au pouvoir qui Sankara, c'est normal que tu aies guerre ya wenge, musique à maison mère, na guerre ya wenge, BCBG 4x4. À l'époque, il y a guerre, il y a blessé le mal Sankara. Tout le monde le sait. Nathan wana, ba guerre wana ba beke Sankara aya poto na makambu wana. Sankara pas na kisasa makambu wana. Sankara zongana amoni ke na poto sur mukanda na ya 10 ans. Parents français, azongana kisasa parce que amoni ke combattant les baboya musique beta. Sankara salani orchestre ça na kisasa akiko va na kisasa yo vandi na pote pour makambo pour ça la promotion album so promotion album yo sala kana ba direct à lingala pour finir ba musicien mususu o sali réputation comme ba wera ngai na kota jamais fiti parce que nga za musicien te nga nazali mutu na sara na biwa wera te nga nazali fan ya wera sans biso ba fan yo ya kyo bozala te biso to somba ba CD biso to sala la promotion album biso to kena na ba boîte somba masanganga golf na longa na Château Rouge wana le Château Rouge le tonda wana ibosa Diego témoin mutasala mwaza tenga golf mutasala makambo mutali boso mbetenge joli photo mbetenge azwa maison mère na Gare du Nord aya na mutina Château Rouge à l'époque c'est mbetenge sans combattant mais moi je l'ai fait à l'époque à combattant yaki au kokangoti parce que na golf qu'ils ont la dégâts matériels le lo fan club na poto existe il y a na ba aucun seigneur surtout fan club mo na poto ezati. Il y a maison mère grâce à moi golf respect na Berté Mosolo Fredingo Mabel Mukacha Dipoul mon cher batu basala makambo nyonso tout le longa na zo continuité en zela wana na sali makambo nyonso yeke de lelo ba José Ngwete ba Olivier Mukulu Yaja Matundo de l'aide de la fortune yanki ozala te papa oluka koela nini ngano tozo wela pouvoir te biso lolingi ke image a wereza tala lelo na Congo le ba so na ba musicien oyoka wera swana ka afinga kati. Moi, je suis Joseph Feninga, je suis maîtrise. Mais beaucoup de gens créer, beaucoup de gens paparazzi. Na nuit pas boss chef photo na moi sinanga. Boss la makambo sur le couteau, boss ba fille moko, fille na mida comme makambo na yo. Nengi boss na sida, boss ba jena bino. Moi na bandal, boss ba image no beaucoup si voice. Mi José enregistré voice à moi na ngo tindaki. Na garçon na omba. Mi José zonga panjero pa ya batu. Tant de yo voice de yo ba ke mudasali yango amida. Aussi message wana nyoso toi na voice nyoso wana o fi na media ti aloba abandana kombo ya golf makambo golf na sala yaki nyoso tozana ko ba voice nyoso pour clore pour na yo nyoso yaki sala ba direct na yo ngai golf à partir d'aujourd'hui je ne suis plus président ya fan club Wenge musique à maison mère restaurant ngai ezali ouvert pour tous les fans pena fan club à maison mère parce que maison mère restera toujours gravé dans mon cœur. Barena maison mère soki ya na restaurant na ngai na boyité et ça la ndenge lingi na botika na loba et que ça ma barena ndenge lingi mais ngai golf na za so surprise à fan club ya maison mère ti je prends congé na lobi yango lelo yo tia muto yo linga za président fan club ya maison mère na ba groupe no sa WhatsApp na groupe les intimes j'ai vu c'est na kitaki déjà na moi ba les fidèles c'est na kitaki garde présidentielle c'est na kitaki na souhaiter bino toujours bonne chance et bon courage. Pour soutenir Wera parce que c'est le musicien le plus fort. Batu musuba lingi ba profiter na sima Wera. Oya poto zonga qui ça connaît ça la vie. Ce qui pour la promotion album Wera, au kokate yaki. Niveau za mokier. Moi j'ai fait mon histoire na Wenge. Na salle na salle pour na maison mère. Na senga ba degono so ba soutenir ki ngai. On so soutenir ki ngai. La durant mandat na 9 ans na sali, j'ai fait pour l'honneur ya Wera. Na salle pour l'honneur ya Wera. Yango wana na lobby yaki na soni comme na lo banote banda ko benga na ba voice na yo enregistrement na grâce mbiza sala ki pona yo ndengo benga ki pendant 1 heure du temps na ba message na yo ya bato yo tindela ba Facebook so na bango ba tindela ngani surtout na ba nini ndengo tindela ki ba Kems ki man États-Unis
oyo apesa mwasi na ye a déclaré au monde en Belgique na ba apocalypse bela ne bazaki kuna batindila ki ba on malobi na sala nyonso tout pour te dire aux gens pas okima na ngati allez lobby na ngomba na moko bosali montage botie loko na paparazzi. Donc j'ai des épreuves pour toi. Voilà. Donc on a ça moi si nanga oyo touché. Bon touché pas monsieur ne vie privée nanga té. Ah oui. Public ou eskizenga naza ko silika parce que ba toucher vie privée nanga. Ba toucher vie privée nanga plus ba toucher kati. Na longwe pas ya Yankee na qu'est-ce que pas ya Claudine Kinoa. La personne la plus intéressante aussi dans le bilan. Claudine Kinoa. Joël photo mbete nga boy ko bima na image ayaki akoyibisa pa yoki nyoso tamoni epesi kanda. Alors yata le natika ba musique mais ngam na chayo petit na nga pose pa yo se mbetenge kima muta memanga pa awera se mbetenge. Oya lobaki atana ko salaka te petit ko sala wana. Lelo mbetenge pa na ngazala kwa Jean-Baptiste. Maloba wa lobaka. Mais mbetenge le bika na biso lo moko. Ye mutu azwaka yo na Château Rouge. Tala image moko publier ki. Ok, monsieur Gati, faut t'aller. Comme ça, ça la bouille, pour moi, mon bouille. T'as la image oyo publié qui mon Facebook na ok, débat yamba na Château Rouge, débat au bateau yamba ouera. Mon collègue on a betenga zoka bi apesa 200 francs. Oyeba kama kamba ouera te. Oba otete, ngana za mosa libala, na ko kama kambo te, et tu et tout, betenga zuyo. On est à continuer de continuer la guerre, que son âme repose à paix, ma sœur défunt Colette. Nzongo. Parce que côté JB, il y a une guerre. Mais il y a une histoire, il y a une histoire. Continuez de toucher pour ça l'émission. A expliqué bien tout. Il y a un ambara. Ambara, ça, dans un restaurant, dans Champs-Élysées. Ayabo, mettez un lobby, à Royal Lobby, tout et tout, faut la t-shirt, mettez zala, on a pour ça dans mon iso. Ambara qui m'a moussala mon colango. Ok, n'a expliqué bien. Mettez un siliki. Abi, n'a kolobate, mais, n'a kolobate le loba. Il y a qui nous a répondu à Roloba. Tant on a Roloba, on a betengi, on Roloba parce que atawe razamo no ngai na musika ndenge na mona ketambu la rabia fan club existe toujours. Na mona ke idéologie na ngai betenge c'est toujours vivant. Parce que lignée on a tiqué là yo ya mo samizanga o memeli. Le loklo ni kino lobi ke yo oza président ya maman ya wenge musika maison mère. Yo sala bo na wenge kino o sala ni na wenga pa ko finga bato. Combien na yo? Yebisa na combien yo koloni kino sala na wenge. Kaka so le kino na nino fingi bato mama. Zana respect pona boyo za la sauce lamba na restaurant na ngai. Olingo yo za la sauce na restaurant na ngozali femme problématique na miso bato. Yo mona ko restaurant na ngoza maison mère te. Restaurant dans les maisons mère pour la côte ça va ta maison comme au sala avec tous les respects na respecter pour la mono manquer ka bosali complicité munene et génie oyo côté na complicité bosala montage no bosali pour na tia Hillary Clinton présidente yo lengite bosala guerre na Château Rouge na Hillary Clinton et telinga na nini ngana moni muto zo bimisa mbongo Hillary Clinton la moni ke na tia muto bimisa mbongo n'est pas dit que ngapela bimisa mbongo na moni ba na mbongo ba bimisa na Hillary Clinton na tcheye pour ça na mon espèce zobima yo lelo zobima c'est le côté wera ndeko nanga wera za a ndeko note poza mutabandundu zenga loketo esali succès ya batabandundu eza biso ba Congo centralité bon mais ma wenge musique maison mais ya tribalisme non si wenge musique za tribalisme te oza ni ndeko ya wera mutamema yo mbetenge ndeko za mutabandundu bandika kimpangi okomi ndeko ya wera non oza ndeko ya wera te yo le bi mwasi nanga kaza ndeko ya mampata te benga ba Aurélie benga ba Maëlé benga ba Christelle benga mo koma pata ebisa yo koko soki soko yebi bango ngana ko expliquer ce que famille wana oya ba génie ba expliquer yo tuna ba koko na bango ba uta wapi yo kuto zata na lien moko parenté atako tu ba kila moko musike zate olingo ba tango to bandis album oyo yo Claudine Lobani aux allons dans restaurant à serre pour une raison que ton homme repose en paix. Jour à sortir l'album. J'ai dit dans mon outil qui s'assoyait, producteur Olivier. Ah, yébi to ça nous na boutou na mo ah avant il y a quelqu'un qui ça. Ba sombe le champagne dans restaurant pas producteur. Ba tiens biso etc oyo ko bi album on a mon ngeza on est na secrétaire. Ouais ngana outil qui ça. Ce qui tourne pendant simité ou résilient pour na qui ça wera ayoka na souté à golf. Na mise en producteur to ça qui a biso sur le bango mais ce album est na succès pour quelqu'un danser ah golf boye bango so simité ah ouais récit pour outil ça avant album bima oyebisa ko kota na kisasa na kermesse ouais rappel so kermesse na la samba bolia mbongo yo lobike ouais ralingi mbongo mingi ngaku na kermesse kuna ba mbongo ne so
owe la kermesse lelo ne mo c'est témoin oyebi makamune mo sala na kisasa bo sali montage pour bo sali kombolanga Claudine Kinwa la expliquer lelo toutes les vérités pour tozala na poto ngo bang sana lelo tenga na patron na restaurant langa na rozilo restaurant langa yango kabisi eza komba nani ya yo Claudine Kinwa eza golf kizola moi si nanga génie yango restaurant eza na kombo nanga na moi si nanga donc na zo restaurant nanga na tchana kombo moi si nanga yango moi si nanga za européenne okosali campagne pour na boye ko tchola na restaurant nanga o bana okosa batunga no ba associé yo za associé na restaurant nanga yo za moko bimsa na restaurant yo na sali restaurant na kisasa oh na opesa respect na mère Anto maman na molebe mutaba maman mo gi molebe mutaba na olama na restaurant na mutali boso tant na sur restaurant na ngai à part elongwe wana yako sa maman na ngai Lidi Lomboto na Manulo Ntange bato basimba cuisine na restaurant oyo yo tamsuso ya awawa et je ni tamsuso azalité allez yo vandi côté mon cuisine na sala molo ko boye na yede génie et puis au goût monde ba kilo ba côté na restaurant moninke et bi ma wa staff à maison mère o ba no lamba na restaurant na boyi na déclaré yo moi 4 heures pour côté na caf na boyi pour panzanga sango comme restaurant yo za mutu déjà ba yinebele na Paris na bana basi na Château Rouge kuna nyongwa ndeko kapo na muziki kuna likele bozwa okima Château Rouge kuma ko mama pai na ngai vient da gogo zumbongo na okimi na limbele et bimi problème ongo sali kombo na ndenga orchestre nanga okimi sa bato ba ke ba restaurant ba yate pour moi sinanga azana sida so moi sinanga sali test en direct à sida yo pesa la test to yiba lelo vérité na si benga pe ba ke sala test no andi po mikolo comme no grâce mbizi mikolo le bila mutazana sida to ke test en direct na pharmacie si kende ko sala yo to yiba lelo ba résultat ndo ke yiba lelo ba sida ndele pas ko ça nete montage munde ba to ko ça te ndele pas ko ça po to ça ba na direct ndenge le jeune sali vérité le les alelo grâce à mise à route que ça les lokuna azolo ngona ndako nga foya pour na sala super mission na ye on avec na sala direct le pour expliquer ma fan bo finga mona kisenso yo mo za mona ngaba te so bisa mona ngaba na mona kisenso to lo kino le kinga na nini ngana so mona makala yo za mona makala ngai mona za bo Claudine Kinwa na valeur no so na sala mona kisenso na pena na bota masangi na kisenso ngungeza la rate na za commune o ngungeza la rate ngana kisenso na za mai na biso kisenso ke kene odina na matete bana matete ne respect po eza mabele na nga mai ngai nzela na commune na kisenso nzele buka na kena zuba ba camion mabanga na bwakisi yebisa ngo bana bana kala na betisa maison mais concert na kisenso na place bosa ndako na biso wera valorisanga yo wera sala ngopana yo si balie na ngana wera bilu boko sala yo yanki na masina pa utatona ki na mboka no pa ovandi na kuna wera ko avec le concert en plein air libana pa honorer yo bino ba encourager so mutu na mutu balinga ni bokota polémique te ngana wera to makila ayebisa bino ke ngana ko faire makila mais na tiki ne président sa fan club pour moi c'est na nganta lobby abina na okopona nena lingla moi c'est na yo kabula ngana moi c'est na Claudine ozaka jaloux okenda ti Belgique nanga mukona no bala moi c'est na Claudine Kinwa aussi mambongo ya mo imata ta moi si aussi mambongo yebi Claudine Kinwa na kena lesion 1000 euros na jonga mukona anniversaire na yo vokene kisasa yesha matundu ba roi David mele ya badoso boyebi to mi malibana pozo sangolo na moi de la part okimanga na mboko tina kisasa ti le komanyongo ozui matanga ozole ya matanga na kata ndako na yo nga golf na yé na porte de Paris na 500 euros na pesio pour que ce soit sale na ça ma benga golf Claudine avec tous les respects on na sala le lo on na comme mabe yango le comme ngai bata wenge poni mutema mabebo eko poni mutema mabebo ingratitude o sali matanga au kabuli matanga ya mama leki nakufaki na zuba plastique pona kolia ya batocha baboli ngam na sombi na pesi ba 20 na peso carte na nga métro ya compagnie carte na nga ya restaurant ya métro yango carte na nga ya métro na zui na pesi yo Claudine Kinwa yango carte na nga ya métro yango ya biso bato wana ba compagnie yango ok zaka batu ba patron ka bazana ngo pona osomba biloko na ba na société na pesa pour que osomba biloko Kinwa ozosilanga nini Claudine Kinwa quel mutema mabe quel kindoki congolais pona nini boye moi si na ngai ya ko bela na golf pona ma Claudine faut que le matanga sala ngo pona ma Claudine na yepe suna matanga na susu mbongo suna maboko na tikilo suna maboko 100 euros mama na poche bona maboko lobi na ngona tango Claudine Kinwa bo montelenga makambo oyo poni pona lobi na okake no
Hugh Clinton dans un président de fan club, yo boyi, pour besoin de guerre na Hugh Clinton. Au bengi mon ami José, au bengi na bayaki, au créer, au suivre sali image, au bossa nga, au bossa linga, au salir nga, bocha image à moi sinanga, bocha na paparazzi news, bon ba que moi sinanga dans la sida, après ça la sida, et où pourquoi ça maman, aux ana bana mibali, nga na mona na yoti, chronique nga na za mona na you, au botanga inde kwa moi si, au botanga, au sali pa inanga, yeba on besoin na bana. Oh sali pa nango peyango ba mikolo nyoso batika wenge ba yango ma ba Fredi Ngoma ba Bertin Musolo ba Golf Kizola biso H na ce coquille yo diriger maison même maintenant ya pepe ba vient na bayaka nga soli ka mezali maison mais na benga ka bango na benga ka bango na zo bisa ko ba kamno sunenge zali les décisions je prends pas tout seul parce que na banda wenge te na wela wenge te parce que na kutango na ba mikolo nga pe na senga ki yo devant ba tu minute ke va témoin nana lutula témoin na matanga na yo. Na biso que samedi to kutana na bengisi ba sage union surtout to présenter yo que to ba maman Chronique Kinois Hugh Clinton présidente so il comme fa benga ko po alo bakana yo Kinois au moment mabena matanga lo bingo créer ba problème au créer ndeko moi si na kokoya ko zona restaurant na to lamba ka poto comme ba associé parce que na bimisa mbongo na moto kinanga ki muyibi bo fingi ngai bo finga muyibi na kota ba prison na bima ki muyibi na yiba mbongo na l'état que na mérite ngoti na yiba na ndako na ote na yiba l'état après ça ma punition na tiki na ki moyibi na zumba ngona parce que na tiki mayena na ki moyibi na nga na investir na sali restaurant na ngai bo krelenga bo ketina tiba yo restaurant za mundele eza yete za asala hakuna yango oyo kabisi yango ba komi bien chambre de commerce kizola yango ACK yango oh eza association on a ACK Zali comme ACK Zali association centrale de Kisenso ACK ngam créer restaurant za yanga mbongo na nga siko ngana lukio soki yo vina eza bongo problème na eza pa ngani soki yo vana na wengo sale le côté problème na eza nini ngai na bénéficier ndambo pa wera na ba relation na kei ki sasa ko la papa na ngai wera honorer nga pour na relation na sana ngona ye po wera aza ingraté donc bino ne ba ko sa ba ngami tema mabe bolingo bimisa wera mabe yo bino ba yanki bolingo bo salir image a wera que wera za mabe ozo ke sala réunion pa bébé Kikoma oyebi ke ngai na mama na bébé Kikoma akotisanga na boloko na prison a balansanga le ba n'importe quoi na komonanga bokei ko sala réunion ko sa ke wera tinde nombongo alongo linga président yango sali fa ne club union surtout bobimisi pour na mutema mabe wera ke ne longolanga président akene sala nyoso pona nini mutema mabe boyi bobimisa batu na kata bar wana bongolo ba yepe wera za mabe nyoso to mona ka golf na salaka batu babenga na si batu bolongola wera batu na buzo bana te wera yebi makambo te tala image ko ngbo sali ko ba wera ebi make wera za mabe batu ba yebi ke o ki e golf pa ya wera batu ba yebi ke image à restaurant na sali restaurant maison mère bo sali campagne et le bana ki malela le prince de la ville bolingi nzambe te bo sali campagne na na kombo wana nyosto po bi mama be ngai le nazo expliquer kamoko ngai restaurant eza ya ngai kombo na nga moi si nanga muteza patron donc nazali na sala na restaurant moi si nanga aza gérante donc yo na kocho na restaurant nanga te pozali muta ba problème donc na boyi nanga et puis pena ki muyibi na bako milayi ngai muyibi ko fingi ngai na ndimi na zaki muyibi na yiba mundele parce que mindele pe ba yiba ba diamant na biso na ba or na mérita yango ki muyibi nanga na mérita na kota ba prison na beta ko boyebi yango donc bongo wala on investir na sala restaurant na investir na sala restaurant oyo botuni nga soki na sala nini na Kisenso bofingi partout que so sala nini na Kisenso kene ko tchani ni mwana na yo nga mwana nga ba refula ye ya mwasi aliaki n'état en allemand tout le monde le sait ba refoulé en allemand na kena kisasa olobi on est surtout parce que oui c'est normal mwana nga ba refoulé pose aki mineur non accompagné ba refoulé oui yo ndeko na mobali kino azana kisasa kangama kuna bela na mbaso zozanga mbonga tika yo la poto so solution na ye so solution ndeko mwasi Maman Leki Claudine Kinois. J'ai solution. Nana li kamunini aussi la raté to bima pe makangute. So linga ko so ngalo ko so ngano bana mikie. Nongo boto na dido yogo. Mwana dido lola dido lola mwana. So lingi po bota na buto so angate. Ngai so lo bana li kamunini lingo luka paranga. Ngana so ba mami bimba te ngai. Ngana mutabana mikie. Tala kai jeune ngaza. Na âge on a 37 ans. Elle vient de faire 37 ans. Aïe. Et je l'ai connue à l'âge de 17 ans. Ah ouais. Je l'ai connue à l'âge de 17 ans. Ce qui n'a pas laqué parce qu'elle l'a mérité. Le lo oyo na kabola na basi. Mais n'ingi na vendre l'énergie ni. N'a évité le changement golf n'ingi changer.
Qui ne sait pas. Nani wa yebité. Vie n'a le coma pour poser pour nous na yibi, na ba tout va bénéficier, mais moi soit terminé ranger vie na yo. Je suis là avec elle. Restaurer sa gérante, sa patronne. Je la respecte avec tous les respects que je te dois. Ceux qui m'ont touché, moi aussi, n'ont touché. Et ont touché maman, n'ont touché papa. Et puis, ceux qui m'ont touché ma belle, qui sont sur Bangamoyo. Na tellement parce que je défends qui sont sur Bangamoyo de A à Z. Tout va avoir un qui sont sur. On a confirmé, on a vu ça, au Robert, on a conseil qui sont sur la commune. Pour elle a son air, il y a commune qui sont sur. Et il a fait ça. Qu'est-ce que tu veux me dire à conseil na Makalati? Ce qui est yo, le wera yo qui la yo, mais ma wera na makala, tchali ko sa na kuna nola s'appelle na kuna bino. Nga lupango na biso, ezaka na ba col. Papa na biso atonga lupango pa te kota mena na ba col. Benga bana kisenso na valoriser. Na omona ba omoni wera ti ba lela papa na lupango ba tuté, na salte, na lupango na biso. C'est moi qui l'a valorisé, c'est mon argent. Na clôturer lupango mobimba. Na un déma pango na ngola, nga golf. Na vanda na pavillon na poto na kota prison na bima prison pavillon na ngati lelo au moins na ba tumbaka tabaya aseka et tout moment dans le pango na nga tu le sais na sala matanga papa na le pango na nga pavillon na ndako ya 5 chambres on va miniter près parce que yo bisa ngova na ndako ya na 4e étage il y a 2 chambres. Et puis, on a ndako wana babengana yo lelo finga nga bo sali ko mona na wenge maison mère na ba niveau na bino na mikemo memela te so ki wera na respect pa nga il le sait na kota prison na na prison na sali 2 ans na prison moi c'est na tika na ndako bo mona ndako ndenge zali bo yo ndako ko fa bima na ndako bimisa po na nyo non ma maison est là, c'est à moi na vanda na maison na pas dans étage D. Et ba nango MP12 na bardi là au Sénat trésor nema ne ba ba ki muta vana na 2e niveau albi kaza na pavillon à se confondre. C'est boîte de se confondre. Bino pote ko sabino. Bon comme le internet comme là gratuit, pour monter une soir, bon finga go fana sida, moi ça go fa pesa go sida, go fa aller l'autre côté, moi la ki senso, asa que l'autre côté ti boni comme maman. Cette boîte de lettres. Na mona mutandu, na mona banga moyo na kola na mutu. Naza peme na wera so na mayele te na osale lokote si wera sana idéologie aloba na ngamba baloba na nga kizola na ninga ko suna babuloko wana te changer makambo na boyi lelo oyo ngai golf balbum no se bima liboso avant nazaka na prison balbum ebima avant boyebi sangai album banani oyo bosala promotion album ya ba flash ingeta bolekisa oyo na sali lelo azate banana sala mama na promotion tangu ta pese bimaka na sala stamp boyebi que ba soirée betama et là on est ça ma soutien et que ça maka siko tangu mo na liberté donc toujours wenge c'est moi là aujourd'hui ngana tikili okinwa wenge na tikili oyaki wenge zo siko solution a wenge mais mango ndenge lingo memela cha mutu na yo lingo cha bandeko na yo cha bango wana zo patuka pangala yo tanga yo patu yo a sa père partout ngana la sabino image je ne suis pas sa père na ko respecter notre mission autant va payer non respecter oyebi ngala wana wasala ki muyibi ndebo finga muyibi na bi so ba carte cadeau ba la Fayette na ba Monoprix ba chérie à LCL ba petona no so ba yebi oboyi ba chérie à LCL à l'époque ba Matimbaki ba Nasha Boyeke ba Régine Lunga à l'époque ba Sandra Mwanza yoga no autant ba kombo Rachel Lele au film au revivre na yé ara 9 nanga avant na Boulogne ba Feza RDC ba Claudia la perle noire ba petite na ba sa na coopération et ba petite na ba sa na coopération ba to bim sa ba carte cadeau ba nekesi ba yaka ba so ba carte cadeau à la Fayette paranga yo ana na iba kiote yo zaki na ngola ozaki te ba saper ba yo mona tete mona lo barake mamu so lo baraka ba na respect paranga ba saper ba yebi ki golf na muta bilamba tengai so luki bilamba na tio a deux subula tout le boga d'Espagne père ale ki nanga o abelisanga na poto na kuta bilamba ya kosakana te pata de lote et le gars père ale ki nanga avec tout le respect père ale ki nanga le balanga ki lo golf yeba ko so bilamba na magasin ma boka batuté parce que yo patu yebisanga mokoni so la sera image na kata magasin so bilamba pour sa père na yo mutala tsako bilamba zana ni Hugh Clinton
Bokoti maman présidente Hugh Clinton fiti. Président mai pesa na Papa, c'est là on a bakasima. Bokota maman présidente Hugh Clinton fiti. Pour na tcheye pour Hugh Clinton a besoin la vérité. Boké ça la groupe, boké ça la kuna. Pas tout yosa kapanga la tête, kapanga les aya na yo na ebi avec tous les respects je dois à mon grand frère. Tout na caps kapanga là. Na deni cousin abino. Viens dans Junior Bola avec tous les respects. Mon abanga moyo. Tant ngana waso ba 4 ngana Junior Bola to sa coopération en Suisse. Donc ça ba connexion na ba Belgique, Suisse et Belgique. Yo zala ki. Viens dans caps kapanga na tchap sur ba circuit. Ser na rieto kapanga. Ser no so rieto ayebi. Yo zala raté pas tout. Yo lo finga mo ba ke yo ebi wera bien, wera ebi yo bien. Yo wera yebi. Est-ce que album na ozuli banga na album? Non. Osam tayana o kakol. Kakol tayana yo. Tala MP12. Tala MP12. Tala MP12 yo. Na kwa kisake na longola ki kombo na yo. Na liste na longola ki kombo na yo. Na check ye MP12 to du jour. Yo, zero mona. Pa oyo yo o padi sangoke. Ba pesa ki ngai mbongo pa MP12 ba pesa ngai mbongo te. Suite ke o contribuer à na fan club. Ngana wera lo baki na église affaire partir ya chaka babota. Bafana gratuit basala raté. Bafodi matete solution basuma bange de pour babimisa mbongo. Basala action. Solution. Nazo bango beto okende. Na sala ya sala. Muta sala yo kutu trésor ne manda monisa wera akolo basima. Ozomi sa ingratitude. Tana omona bongo. Nalobi nini? Na rochao na libanga te. Yo partout OK gagner que yo Mobutu ya nini? Na wengo sala nini par rapport à quoi? Yebisanga lelo na liste ya maison mère. C'est qui y a tout à l'heure. Attaque comme on les attend dans la liste. C'est là où on a liste Zali, Matete, Bertin, MP12, Basele Fumu, Olivier Moukoul. Il y a un combo. Freddy Ngoma, Baché, Igedi Fumu, Bardi Laose, Willy Pensiam, Maître Dillon. Bacha ba cotisation na moni awa vice-président Eric Mabungu yebisanga yo cha cotisation pa yini yebisanga cotisation na liste za o check le côté pourquoi sur moni que internet on ko sa image à wera partout ça l'émission sikoyo kene na kata magasin bimisa mbongo moi je l'ai fait ngai botala na Facebook na na kenda ka Londres o no ba yebi na kepe magasin na kenda ka vente d'Europe na kenda sombi en espèce au monde ba Versace o na Latin azali na Paul Smith na ça tala nga bien na ça na Paul Smith na Latin de Paul Smith na so ba des gars yo partout yo déjà que je m'occupais de toi personnellement. Yo, assemblé ma saper. Yo, partout. Na yo filmé. Soit Alexandre, Oni. Dans vos okene malé Oni Kenzo non? Ouais. Donc, ceux na la télé au veste, na la ta Bible. Ya on sa Rolex ya papa la Bardi. Ya on sa Rolex ya papa la Bardi na émission déjà. Ya on sa Rolex. C'est là non, tu connais ce que tu dois dans si kana expliquer le Kamoko. Ve beaucoup la loba, li kamna yina na vie na ngamu toka kama na forme moko. Quel que soit Congo. Quel que soit rouge. On a de la costume rouge, ça va costume scène. Comment payer au balade? Ça va costume scène. Au final ngamu na kisenso. Yo, le bas fraise. Au final ngamu na kisenso, c'est la montage. Moi si nanga là que ça la test à sida en direct. Tu suis par exemple na grâce mise c'est en direct. Yo si ko finga ngamu na kisenso. Yo fingi ngai ke na sida, yo pas tout monde na sida. Na kisa test. Ngai biso to sali biso en direct et bimi lelo. Yo pesi ko kene ko sala test à sida en direct. Yebisa biso pe pourquoi moi na ndako do bota ke. Donc na vie na zo tuno siko kene ko sala test na yo ya sida en direct. Yo na Claudine Kinwa. Moi na pe ba placer. Moi na pe ba placer nga na za na mona ba placer. Nga bana na ngana bota, basana ba mama na bango na o nga mona za na bango. Basaka bien na ba parents ba mama na ba. Ko na bota ta mona za ne fiske pa mama na ye. Ngai moi si na bota na ye mona, ta na moni mona nga ba mama na azate. Dans la place, moi, dans l'état, dans le tribunal, dans un mois, dans un junior. C'est normal. Alors, je suis parent responsable. Quand tu as moi, dans un foyer, comment on a golf au bébé? So, yo, moi, dans un foyer. Ma place, les colos, il y a moi, sinon, parce que yo partout pour capana, il faut capana, il faut cap, c'est ya nos oies. On a pour ta combat golf qui zola. Combat yaya te combat mutute combat ngana bota. Ah oui. Papa nanga comme on ndiongo. Mais na boya ko mema combat papa nanga ndiongo pour batina papa nanga bota na fula na sima combo. Na sala combo nanga moko golf qui zola bima. Bayimba denze. Yo siko yebisanga yo Claudine Kinwa. Ozolo ko mutu yo yembe la yote.
bofinga nga mwana kisenso soki nasala nini na kisenso basu nga mwana nga barefula ye allemand ngai kizola mwana kisenso na valoriser lupango na biso papa na nga bakunde balele na lupango na biso yo patu lupango na bino ezala wapi témoin na ngai ezali kene na oredeso patu lupango na bino ezala wapi kene na oredeso tuna na oredeso bazwa mbongo na tinda $15,000 po bavaloriser lupango na biso ya papa na nga boto po ayebi ke bato baleka babake po bagolf ezalaki boye nasala mo vale bavaloriser papa na ngai blanqui témoin bokende boverifie na oredeso na matete agence oyo etindi oyo natindela bambongo oyo basala makambo mpo na biso mpo lupango na biso bavaloriser na tobota ba 9 dans 6e de la famille mais je l'ai fait moi golf si so yo partout yebisanga nini yo sala naza na dema pango na mbula toi tu l'as fait quoi yo na vie na yo rien t'as zéro moi si nanga za lupango moi si nanga jeune za na lupango oyo yemo ba otongo na mbula na oyo yiye andango yo anga yebisa so yo sala alors bona kendele na suka na silisi pa ina partout ça l'émission na sengi na ona Claudine bosa l'émission bola kisanga o bino bofingeli ngai bokomi na nini o la yesko pa no lesbienne hey yo lesbienne yo golf ke ba yala mutaba c'est là na no les anga ite c'est là tu mo déranger ngana atanga komo yo Chabert soki chateau meta Chabert meta obeta na Antoinette parce que na fait nanga mwana ngosala désordre bakuti na yo ozolinga one matana ozolinga basi ya batu yo za mwana mwasi ozolinga badinga basi ya bato ozolinga bamoni mabe na kata feti MP12 abeti yo pona nini na kata feti nanga MP12 ayina mwasi na ye yo oliko fina mwasi na misu mukolo mwasi amoni mabe bobimisi bitumba na feti nanga mwana nga na kotala likamenge zali ozumula ngo bamba batu na pekisi na sali intervention na kimisa muto batengo bimisa bitumba obandi ko sa dezo na suna bimisa ko kilobake ngai na betaki yo siko yo za mwana mwasi yo kuto za mwana mwasi ya na fane plein forme bimisa bana basi pourquoi même bana basi to ka basi ya ba membre ba na basi na bango yo fina bango misu qui les idées na moi yo za ndengwa siko ngai na zali président nga président ya fan club landi mabuzo ba na bosoto na bino bozo ni ko tshana na image ya maison mère alors siko ngai na siliki na komi mutu mabe alors le gars na bomba nyonso tu na ngesu kolobate na bimisa siko tous les vérités nyonso oh lelo bo sali vidéo bo tindi mwana na salité afinga ngata na public ndena ko sa charger na sima na yo boke panda sango mwana na mi José sale mission alors bake yokutu oza PD OK bundana mwana mwasi OK bundana Chabert OK ngana kanga ki Chabert te Chabert azo finalement na mwasi bato misu azo senga numéro mwana mwasi bato mubali na ya wana pembe na fete mwana nanga mubali wana moni makambo Chabert azo sala abandi ko beta ye babunda na kata fete na bato so fete mwana nanga panzani dikole banani bata maison mère siko bolingi bosalika komba wera bata maison mère bozali bomba bata maison mère kuluna ngai na za président oya sentimentaliste te na ndingi ba jiona pa ina ngate na ndingi na silikaki na bimisa yo Chabert na makasi na libanda na fete na mapobo yabe na fete na nga na mona ta enka ya bino bata maison mère bochate ataka do pa mapombe ate loko mo bochate bolia bo mela tala plein à fete wana ata si c'est pamba bochate donc ngai mutu kala na féliciter sa bardi la hausse azo mutu kana chango anje na le bisu sunana ni na John Nzila merci ah oui baso ba mutu kana mo ba chana anje yo ebisanga yo pa yo osala nini yo Chabert oyo meli masango osala désordre bobunda suite ya désordre wana bosali kombo na golf bosali fete ya mona nanga bozamte ya malamu fete ya mona nanga bolukele kombo na ba désordre yo Chabert ofina bana basi mobali la sana kata feti na mwasi yo finie misu obani ko sengeli mobali akesuba ozo limelo na ye mobali ya tu na nini yo azo linganga yi yo za lesbienne oyaka na kata fan club yo za lesbienne ozo na kata feti linga basi na yo na ndenge na yo memela biso kutu basi na kata fan club comment yo kaka basi yo ba fan club bayaka na bango yo zo basi na ba olingo linga bango ngabuna mema yango wana donc pour te dire que
ngai na ko simona nzoto te oyebi yo moko ozaki problème na moto ozaki moi ono fina moi sina misu ozo moi sina ye mobali wana ye asilika liko loba na yo yo ko lo langwaki whisky ezaki ofele champagne ezaki ofele olingo tia compréhension babundi ngai na ko bimisa yo moto to sa désolé parce que yo zali membre à fan club ya maison mère yo membre à fan club ya maison mère ko bimisa bitumba te c'est suite à cela que na boka ki olibanda yango pa yo mona ki mabe osali désolé yango yo mwana wana mi José olobi ke ngai nakesimba mi Chabert naza PD na oza PD nene soki lesbienne azozwa baninga bana basi akoma na mubali nga na yebi mona mwasi Chabert azani mubali ali bokei bosali bo créer fan club donc siko na tuni nanu sikoyo yo siko soki olobi makambo oyo olingo oloba ndenge nini donc ok na point na yo Chabert na to ayo na biso ka yango wana mais yeba ngo ke pa ko na wenge musique maison mais c'est nga golf Chabert oloba ko za mona bandal onozo mabanga te olanda mabanga partout même on est mayaka na yo zo mabanga te ngamba kwa kisayo la liste ngamba tinda boza ba inglaterre donc we rapport au temps to mettre Chabert oyebi yo moko ngai ke gratitude na bino ezanga golf lelo oyo même chronique noir oliambongo ya nani ya Zidane po moni sa Zidane mukonza ba mama pa ya wera oya na etina restaurant ngo soka imbongo otamuse butu mobimba natanga matanga ya fait na ngai beyanga que ton âme repose en paix beau-frère ya José Mondele comme ça Zidane c'est nani taximan au sokaye il a récupéré Zidane mukonza ba mama ngabi ya kazala taché de la presse à wera en sol lelo oyo ngai golf na finga mi pona wana na silisi na kote wana na yesuko pai na yo neti wala mususu soki nani wana na kotanga komuna ete pona yebi na ngayete oyo na kanga ba photo wana waka ba photo na otanga ete po nazana kuna na ko na occupé kota na yesuko na yosuko mi José la personne oyo yo mono mi José yo lelo na ngana tanga komuna ote na ngana tanga komuna ote melelo na tangi komuna pas salité et na de solo moko pas salité au fingi moi sinangai bo sali montage nengo bimarana yaki na sida na bino bozana ngo na ba vox bo préparer na fi wana kosi kombo comme ba fi les amida zo vox a moti nengo tini partout pa ya batu amida avant na argentin ba bimarana yaki na ba jeu bo sali nyo surtout bo ke bo tiena na nini yo omoni oya yo nanga et ali l'état ba okate la biso mona lo bango awa ezate parce que ya makamso à part mais na expliquer dans yo sur na nengi mususu oh monsieur Tikali on va parler moi et toi devant hein nga za moto sans papier té on comprend na sans papier té na passeport na yango eza passeport ba congolais té ko tamso muta okima ngo alobi ke o té pa azaka ya ko banga poni talanga yango kizo nga komo nga yango omoni République française eza Union européenne donc nazala nazoka passeport en ambassade à Congo. Donc nana yoto que musika. OK? Sans papier. On va voir ça après. On va dans nos gens, dans la maison de passage. Tu as déjà adresse. C'est bon. Alors, qu'est-ce qu'on paye na qu'est-ce qu'on paye dans Mi José? Mi José. Il y a un restaurant dans 23h45 na fermeture. Là qu'on comprend que zaki ngana bi na yote et zaki yanki na partout ba yaki na yo. Ba tinda ka po yo ko excitenga. Ozwanga tasu ba biso ke gofa za faible na basa pembe ko jena za pembe loko le jeni nsengela za pembe za kitoko obi ke no yo fola ta bloka mikuso ke na pembe na golf soka kwei bongo to linga to swa likambu na yi mama kasi za passeport Europe ça Congo te alors yo ke yo lobby et pas ya au sali ba jena stu ba ya na yo mukolo ba ya na yo il y a même pas 2 mois nzoka mission les a accompli ba tu sais ba yebisa nga ke golf moi, je suis mekati pour la maladie. Mon bel moment en Suisse, à sida. Ok, tu es à 23h45. Moi, je savais déjà. Dans ce boya, dans les fils, il y a un mot sur la baptême, baptême basali. Dans un taximan, il y a tout l'ambo. Ayebi a zone un restaurant à 1h30. J'en suis. Tu as yebi. Dans un taximan, il y a un taximan qui mettait. Ayebi. Na mususu na kotanga komone pas musana nzambe to batela ye asala nini yo ayebi azo sekayo mais na otanga siko bato basalo ba ventir Mi José oyaka na restaurant à 23h45 olongwa ba 1h ba 2h
na boya na ngako sala oyo ngaki pa nanga na boya oya ovandela ngana makolo na ine na okeko suba na toilette na bisi vice président Eric Mabungu vice président mono ayaka boye yo zo été vice président lobi na presse oyi ba te mono ayela kayo nzoka yo yo kaki na kata toilette obima bi vice président zo lo banga na ko bima na tenga na mto ba présidence président doit finir zo lo banga na yela rande yo président ovandela ngana makolo na ngai oyebi yo mo madanso zo bina na jipna mukuse obosani mama na désert na couper mukuse na boy ko trahir moi si na ngate na entourage bino so boyaka na maison mère a on a fan club si na bisa bino ke restaurant oyoyo na ko bimana bino te boyaka peme po fona pesa valeur pas moi si na nga na bato boyaka peme na ngate po bo manquer moi si na nga respect alors na qui déjà l'information na yo na qui dans l'information na OK ozo na malade ozo na Suisse aucun million pour la malade ozo na ngo odi moto pelisi na Lyon oye na image pour pas fouler pas Zidane mo côté ba maman obomi na Lyon oye na Paris nzoko senga ki ba Zidane ki ba pousse au peme na maison mère oya peme ni boepo o fulama nzoko jeune on a pas tout kapangala na yaki ki na ka botake peme na président gof nzoko senga li kopa po ya ko bomanga ngana muta 12e sens esimbité na ko trahir moi si na ngate peme na entourage na nga excusez nga na terme maman bana musika c'est bon mais na peme na ate parce que si na zo ba ku ebele na teyama oluka ki nyonso tu na boyaki oluki nyonso to yana ba ine ba deze na boya na tina ba taxi muta suka to longo no hotel awera oluki onema na onema boketi na boîte trésor onema bosimba ne bozaki mettre dilona yo mkolo bikimono na blanc blanc bokenda na kekuti na sima na couloir na ngaya sima restaurant bima na porte sima mettre dilona zo yo mbanga olina ba vérité no sur le ba yango alors au côté de la voiture pour la minute là sous président faut que la maison mère donc j'ai droit de dire tout ce que tu veux parce que na bana boya ko lo bata mo sale mission le mamabe na boya ki pona valeur ya maison mère pourtant yo bo sale on ba yanki ba ko ni kinwa botala ki te promotion album hein ah oui hein ta bo sale nous so mettre album maison la marché là aujourd'hui je ne suis plus président faut que la maison mère donc j'ai droit de dire bo toucher moi si na ngai alors bah tu qui vérité te je explique ce qu'on va te vérité ti na oyo au comme na point au mission na eza complété il fallait na la yo bo si zinga te bande konanga ngai na boy na kina ba soupçon na yo na kina information na yo o ba benga Isabelle na Suisse ayimisa ngai ko lala na ndako na ye na ne ba bimiso ba kimiso na libana na Suisse na frontière Suisse pour ko tozonga en France na la information na yo boya ki pobo laisser boya ko luka point faible nanga bo zwinga te pa mama na sala vie belé na vie na bana makambo kala ngana yeba na musique te bana ke senso ba yebi na beta bale na kena na Espagne botu no ba Juventus Banque de France na kena na Espagne na Madrid na kena na ngana zara na Atletico de Madrid na zoka tesa lokolo ba pasi mose ya ba yebi ba dio sibula tour ba vena nga tombe ngani bana Madrid nyoso ba yebi ngana beta bale la golf na ki quand joueur na ki senso na ki joueur wa munene action na kena na Lucia ngabo yebi Lucia ba masra nga Yves Njoli frère Afali tobeta mobile ba monja nzombo le soir ba ninja ba mama l'état ba promotion na beti oh mon vieux lion que ton âme repose en paix nga na yebana ka pona musique te moi j'étais un grand joueur avant ba live sabino no lelo lebo ngo ka na sa na sima ya musique non na Paris ba yebanga na ka musique te na ki grand muta coopération na mboko na kata France na sa la coopération avant ba yembanga ba yeminga na 2009 nga déjà avant 2009 na yebana déjà na ba yeminga te donc pour te dire que vous avez besoin de succès dans ce moment sali comme on a d'accord fingati donc na biso yo mi José pour le na la kana yo le na super bien pour ne na ba bolelo c'est fini ça la démission maintenant finga na des preuves finga partout la su capture l'union surtout au sali et émission salaki na nengo che mosi nanga na fois yo vanda pour nous quand baza roi so ko fini mutu batiki yo ngaité tu as ma preuve tu as mes preuves union surtout au sali FC Mabor merci passer pour le rappel Mabor mobimba bana ngola boyebi na respecter pe machuda mandanga na tanga le malgré tout dans la guerre tangwana na yebi respect boyebi on na sala Mabor bana ngola boyebi na Tchad debi na finale na Maroc na Mabor wana match sila Mabor match 1-0 debi asuka FC Mabor boyebi match plein mukili mobimba télévision balufwa kenda o ba journal télévision ya mangala na nini na évité na 2006 ngana longa na poto mona poto na ke tanki na jouer na poto
nake na Angola na 2005 nake na beti match final na tcha début à Souka Ntombo le soir 3 minutes match ici la nie histoire etika na mabord na Angola tout le monde aujourd'hui ba yebi histoire wana yo erno na lunda osaki ndumbo ko sako mona muke po âge na yebanité ozana photo la sako kama na wera na âge à 15 ans na année nini wana olobaka be miso na mona muke owela ngona nani zoba image ko zaki na lunda na 2005 na ki Angola yo zaki na lunda siko zo na 2005 zaki na lunda obandaki ko âge ni po lunda zaki exactement ba luka mbongo na âge nini bino bosaka na batu boboka fa na valeur kolobate talaka niveau na nini bafinga mwasi nanga bapakola bosoto na mwasi nanga bino bolo bange na lobate babongo zo ndenge nini ko oh amakamu te mwasi nanga na bala mama bana nanga bo créer Facebook bo tshebo finga ngai boko sela ngana mwasi nanga azala sida na Amazon aboniko pas jusque là quand même mama mpata donc là c'est nous ce qu'on a nous ce bien ngai na bika botona ke na suka ngai ça pour après na après ça non nini na sima ngai golf nazo ke na conclusion na paiement bon rester toujours en direct pour na soka kaya mi José pour expliquer bino mona moi ça nengi ayelanga mitaka na kata restaurant nga nengi ayelanga ko piéger nga do ba na possible déstabiliser moi sinanga donc na mobali na alata jip sans kale soka kola pamba alongola ngoli boso to tselika nga na vice président Eric Mabungu akitsa ko sala o quand o titenga mama na longwa na kenati na ndako na laida moi sinanga on niveau génie bazo génie na bana 4 za na bango balongola bana kadwazo c'est génie bito ko génie ngenga nga gof na bino na tango ezaki foza vraiment mien na âge de 17 ans donc préparez-vous tout à l'heure na ozonga pour la conclusion.